Bon, le mkanatongo, j'ai la zamona maman bangote, j'ai la zamona maman bangote, j'ai la zaleka champagne, bon, j'ai jacques, ma famille à battre. Pourquoi vous avez pas banane? Eh, bana masumu, bokena kari kuna, mona li sumu, maman na taki bon, mais y'a mata y'a na ote, même si ça m'a solo, y'a été la cabine la nine. N'a pas côté ma famille la bino. Banane ba côté ma famille la bino. Et c'est moi YouTube mon sa vidéo, maman ba boti bino, boli bo fingi sa bango. Boli bo fingi, pour deuxième vidéo na fingi ba maman bino. Ba maman ba boti bino bazala fidèle. Bazala fidèle, ba maman biso oui, bo étaler ba ba ndumba oui, tu accepter. Ba maman so ba maman mabe oui, tu accepter. Ba maman bino ba maman ba boula wayo, tina âge ba tia crayon suivez-moi. Ba maman na bino ba boti bino mi bali combien? Ba maman na bino ba boti bino ba papa combien? C'est ba maman à l'époque bazala ba boula, bazala ba caleçon pété. Bazo koko maîtriser vite. Abimina autant poso moi, abimina autant poso moi. Ba femme celle avec Jésus, ba suki na suka na kanga jo to vaneti suka mena na maman mo nduma na beti sana nga. Oh boniko, ba maman bo finga wala ba maman ba camarade na bino. Ba ya na bino ba na, bo biso ba ya na bino. Bon ça va ba ya na bino. Bon champagne na ya na ngate. OK. So quand ça démission na nga j'accepte. Siko bo menga champagne ze nga. Beaucoup comme si l'autre star. Bo bimi c'est Beyoncé à Congo. Bah c'est tout y a ba musicien wana passa bien té. Pour ça monte na biso. To kuta na kawana. Avant de répondre à tout le monde, Sengla Pembe, biso sur émission semaine prochaine, Sengla Pembe ça soutient. Tout à ce que biso est au boss et nous au bobo tité. Bah ma belle c'est tali satana. T'es pas bon longo li basé mais tout ma belle c'est li ba nous ta déborder les pays. Pembe si ba tel comme a baya. Bah si pire, bah si nyei. Vous le qui peut accepter ba finga parole et puis pourtant comme on a le égété. Qui peut faire ça news à que ngai me lancer la Karine vitamine. Oh bon peut ça news na bangote. Tu comment on a mis la vitamine parce qu'il y a un problème, c'est sérieux là. On liate, on a pas problème comme les bébés na mutu. Non, au dîner. Ah non la petite poignée. Faut me l'homme et puis on la polia. Amélé lié. Bino mo comme fa boluka na tina ba ngana ke tika bino tina ba pharmacie. Aussi mi mbongo na maboko somba o. Boniko. Somba jet douche au sorole la ke soigner pour. Boniko. Bobosani. Bobosani e bo bimi saka Karine. Oh, bino mo ba continue ngo. Ba lesbienne. Ba lesbienne ba numéro 0. Ba fille en poka. Ba fille pire ba kanga mibalité. Ba imbécile la bino. Ta bo finga ka esko. Finga za zoba. Ndanga vandi kalma yo ka bo mwende swaka. Bo mwende swaka. Bo wando finga fere na ba defwa nzoto. Ayumba te, amutu. Bo lo ba raté. Analyse za raté. Ce Karine a zonski ndingu analyse comme terrain comme battu tout terrain comme miné battu ba paniquer bon ça ma bomba non on a croiser les bras pour finga eta la bino ko finga gentil c'est ça là ko finga c'est moi ça là ko finga dans la kanda oh bino bo finga ba zonse no te po bino bo za banane ici hey papa mon to beti bilamba verambo ah merci Nike na makulasa moi. Abokasi tamzama. Ah, poto pena vraiment mingi était main. Poto makambo. Nzamene vraiment mingi. Kasi nzambo sungo. Nzamene. Quand on connaît. Ouais, j'ai le chaud. Bon bien, bon t'es bien là. Oh, nga Gucci ok non, nga Versace mais pas moi ba Versace peut me ba nenga moko boye. Oh, rabi virus. Abi mabangele qui tellement j'ai chaud sur la lelo. Ça va bien. Maman sur la trop maras. Garçon moi sur la bien. Et ben on est ko famille. Obeka poto. Rabi virus. Maman. Christine Belenga pro hein. Dia suka. Côté Malgodi dia suka. On dit normalement la live est ça qui pour ma casse. Abi elle n'a pas toujours. On va suka ta de droit ouais. Ah ouais. Ça peut chemin la biso mais sous ces sources. Non. Elle va RTNC. Ah oui. Et tant on va bonner il y a Gel Show TV baza kuna faut ba la nanga pe hawa. Baza kuna na zawa. Ouais, va RTNC ça source na biso. Si tu es pesa biso makamu. Yango. Si tu es pesa makamu, tena lelo ya makambo ezala. Et na ko TV to ko bossa na te donc yo pena ba bénédiction belé.
esimbele nga poko fuwela biso motema opesa biso bapasi basiti mosusu mpo boka mabanga ebele ya lipa nango bate maboya me otikela biso bilenge sala no pib sala tu sala ngage ke toi donc merci beaucoup yo nasepela no mpo yo loba nao na répéta nsule le jour wana mpe nayebisaki yo qui a dit que le maréchal a tiki bateau maréchal a zongi encore et toujours pour le on a eu au ciné il y a Kanda. Oh. Qui a dit que le maréchal a maréchal a tiki te na on a va na bouton père la solici père tête. Habité père au moni biso YouTube etambola kabongo sozo pexanga makambo zo bomanga pardon na saka ya suka. Abibo ya suka te mais améliorement et vraiment normal. C'est ça. On a liboso te tanga te ka esa na bien. Oui. Masa rotala famille tala yo mosanga donc rota parce que bandina yo faut vraiment la bien changer la vie. OK pour l'autorisation merci. Nana bi banga bino next no banga bino banga moyo nana bi équipe nationale gel chaud maréchal Karim mo kondi la baronne mondiale pour me souba kana ma baronne mais esimba bete bato succès boya nzoto ah ouais bato ba rola na 10 000 misier ba foulete asa ba clip même na vena so bogis bo pe mais esimba oh qui a dit que Afilora a zéro côté? Qui a dit que la taille qui t'a monté ma douki capaya, hein? Pourquoi Karim me cause la parole monté ma donné Angèle le King? Ouais. Et Cynthia Wadol, plus que star. Akena wapi Cynthia Wadol. Ah. Au moment la Cynthia on a galaté. Oh. Qui a dit que Pamela Chekola monté ma ya coco? Asili, tata Juvenel qui balaski. 10 ans de plus. Moi mystique, l'on a solo ma omo da moi suri pour na moni ba fan emo ba perdara. Fan a perdara, fan a kena, fan faut solo ne sko bien, afunga mutu ayoka. To ba yumate. To ba yuma ba tuté. Là voilà no biso ba dans l'équipe nationale ba passer la so ba analyse. Déjà passer la banane analyse na Congo. Passer la banane analyse. Ngai ba finga mama nga ba finga na sexe mama nga avana zongisa ba finga na 3 fois sexe mama nga la TV avant ba ba comme ça ngam poli lo na ndozongisa ba sexe mama pona ayu mate oyo bandi ngo finga sexe mama nga 1 2 3 4 fana tiko no zongselo et puis on va accélérer on comprend qu'un politesse no ya demi ba to bana ngwe milai baza on comprend mais na mona place monte ba sala analyse que pourquoi finga no finga gel sexe mama ba finga na bango na bango ezalate mais elle bakangi bosali analyse que j'ai choisi un poli comment continuer na audio oyo bakangi lelo bosali analyse même pesi na bino Karim Okondi elle ba finga mama boti que maman na yaza kizengi maman na tambola kana velo maman na ebo maman na yaza ka bonne maman na bolo barate analyse ezarate so Karim na zonski ndingu analyse comme terrain comme batu tout terrain comme miné batu ba paniquer bosa ba bomba nana ngoli na croiser les bras bo finga eta na bino ko finga chantier c'est ça ko finga sengo ça be ko finga ta la kanda oh bino bo finga ba so se blote po bino bo za banani kongo ve biso to YouTube eze mutu nyaso mais c'est mundele mta salango mutu mwini mta salango kongo le mta salango ma bomba na bino bo bangisa mutu te bo lom ki na tongo bo finga papouche so za premier ya Karim finga Karim que pour ma gel chaud finga gel chaud to finga la biso pourquoi bo so ta biso so bo na ba boss bo banga kabisa soto finga na bokena na ba boss pe poso fingi boss nanga ngape no finga boss na yo ba ko sona na eza ko ziba ba buzo ba te belé photo so na biso to bimisa na bo salité na biso po ngai Karim bo si bo finga bo bimisa ba salité na biso nyoso ba wadol ba fi bo finga biso tout ba finga na mokili to c'est la suna ma finga sikate to mo c'est ma finga ya sika ya kala tout si boloba sko biso to bomba na ki o bino to bandi debi lelo si to kende ko kufa bo lela poto za na ba cantine ya ba mafinga na bino pe ya bo soto na bino bino bo finga ka ba ya batu bo finga ba mama batu ba zong se bino comme problème bo le mkana tongo jela za mona mama bangote jela za mona mama bangote jela za le ka champagne te bo jija ka ba famille batu bo bino bo za bana ya banani bana masumu bokena Karim kuna mona ni sumu mama na taki bon mais ya mata ya na ote même si ça mamba solo yetela ka bino na nini nana ngakota mama ba famille na bino banani bakota mama ba famille na bino esenga YouTube mono sa video ba mama ba boti bino boli bo fingisa bango boli bo fing po deuxième video no finga ba mama bino ba mama ba boti bino bazala fidèle ba mama biso oui bo entale ba ndumba oui accepter
maman so maman mabe oui tu accepter ba maman bila bo ba maman ba bula wayo tina âge ba tia quand suivez-moi ba maman ba nduma ba maman lomé ba maman na bino ba potina mi bali combien tande bo fing ça ba parents na bino pourquoi non supporter de ba fing à parents nga ba fing à parents Karine non linga ngote a maman na maman na oh c'est quoi ça bon banga bino ba maman bo finga wala obisa biso bana masumu wala ba nzete bikeko ba maman na bino ba pocho ba papa combien c'est ba maman à l'époque ba boula ba kaleso pété ba zo koko maîtriser vite abimina au temps poso moi abimina au temps poso moi ba femme celle avec Jésus ba suki na suka na kanga jo to vaneti suka mena na maman mo nduma na beti sana nga oh boniko ba maman bo finga wala ba maman ba camarade na bino ba yana bino ba na bo biso ba yana bino bon ça va faire bayana bino bon champagne na yana ngate OK ce que ça démission nga j'accepte si ko bon menga champagne c'est nga bon moi qui non voyager na OK de ten na kenda na pouvoir bino na l'accès c'est champagne comme la qui c'est yo wa ma boma bo belo bolo bate quand na l'accès pas yana bango comme yana bango te wa ma boma bon l'accès bayana bino bon l'accès bayana bino ba sala pe comme ba pe basi bayana no mi yibi wana bon l'accès bayana bino bon ni ko bozo déborder bozo exagérer bon banga bino no tanga ba via ba maman na bino po toza bien informé mo di po to na via biso nyoso toza na ba information sûre to no tanga so ba via ba maman na bino te ba maman na bino boni boy baba na bino oh boni ko bozo via mutu bo banti ko etalango finga nga moko na luka bakamu na YouTube pourquoi bo finga ba parents na biso pourquoi héritier watanabe bo finga wana ana mwana te ana balekite ana entreprise la team wata futa bato akenda zone yabi kena na bato na futa kana patron ba délire na biso ba busalité bonju ko finga wata oh mais wata na be avaza marié a mobali a touchaka pe aleka pe ava comme marié e bo finga e sidatique est-ce que bo taba foyer na bino eh po ya za goga bo lela ba video musu bo ganga tona bino awa bolela video mususu biso moto bwaka ngo po wata sa sambo na ekala banga suko polate oki biso bo pexé to sambo to mi sambo sa fato kota makambo osko fiwo finga biso OK bo fingi trop ba foyer na bino basi na bino ba ndaku wana ava ni tsako ma marier lelo ba toucha bango OK ba toucha bango alors bo keba na ba chroniqueur scout ko lobate misu bo sopa na kutu bilo moko na kombo pamba boso pande biso to tambola na wata boye vient na biso batu musuba kokate ba clitoris des on ningana imbécile ala kananga biso tas d'esprit tambola yana nga Jonanga na ko sangsa te Jona yaya esimba te so ki Jonanga esili yaya ndete vite wana na ben yaya bo fingi trop bo fingi la keni bo fingi la keta bo fingi biso to fingi pe leader na bio to poto ba yuma te mutoko lolot molisho ma sese lolot a fait na ndako est-ce que vie passer à mutu so baleta la kasubatu et ça passer Richard lekala banzela yepa lekala banzela et c'est que bakuta ba balana yo tiki passer no pe tiki passer na to bandi physical moi si nyo so ta matia force na jomo akani parce que bondo finga ebo tale vine bo n'importe quoi ata bolobi et ça passer ça présenter et tout y était et tout y jona était bazaka kande bazawana faut ça la tension va propos na bo bimisa beaucoup comme si l'autre star bimisa Beyoncé à Congo basi tout ya ba musicien wana passa bien te poza monde na biso to kuta na kawana basi tout et ben monde to kuta na to ngona do foli na ka moi millier so tango lingi moi 5 milliers il faut quitter mutu au tien na palais pour maîtriser musicien ko bala maserté et si mbate ba lekla no basi na mitu faut na moi yebi pe belé mais faut za timba pour avoir maîtriser le mot kende bazong so pour moi c'est ka pona kwa cadre mobile te bo ete zonga te ça kera ya ka OK bamba bo mate ba passer ba basi na mo ba bimisa ba passer basi na mo salité ba bimisa ngo kuto sur la passer ne basi na bino ba musicien to ba no tanga sko moko to surnommer que ya zaka likan wa tel kuta beta petit kuta John e kingandi beta bokoka guerre bo banda bokoka imbécile to tiki bino trop bo banani bo ba yakenta bo banani tabi tout
mbula o basi bazanga mibali mbila bela yeba mwasa sango bayeba ke na quartier pe na place à kolela abiso to tika ba prince pour to basi bino bo kabela mibali biso to kabela mibali te biso fo joie salela bino bo kabela mibali jusque là bo héberger mibali bo kabela ka mibali o ka mi sana nyolanga $1000 akomi na nyolo ndeni c'est bon les canons na tatami o pese $1000 lokolo on négligent occupé te ale lobo ke funde kuna ana nyolanga ana nyongota beta kiti bwana babana no te pour ba solution bo bota to kolati to ko ba mama ngamwana ko c'est 9 ans boboto no pour ba solution ba fina no ki okana jono ki ngandi bon jona nga tel bo bandi pe ba mon foyer ata fiançailles pour bientôt là hein ata fiançailles bon ba jo fixe ka oyo abeta ki musicien ti no bona no balo yenge po boza ba nani bando banga bino basi oba basi ba lekela tango basi ngai basi pio basi mo bena ba boti te ba mabele lala avant de répondre ba tu boite ba sengla pembe biso so émission semaine prochaine sengla pembe ça soutien to tasko biso to bosse no ba boti te ba mabele setali satana te ba bolongo li base mi to mabele seli ba nduta déborder le pays membe si ba telo comme baya basi pio basi nyei bolekisi qui peut accepter ba finga parole et puis kotanga kombo nga le engete qui peut ka pesa news a ke ngai me rose la Karine vitamine oh bo pesa ba news na bango te so kama nga me la vitamine parce que ça ke ba problème ba série wana o liate na ba problème ma comme ne bele na mutu na bise non o dimne non la petite poani faut me lo mo pionza la polia amele li bino mo comme fa bolukanga tina ba ngana ke tika bino tina ba pharmacie osimi mbongo na maboko somba o boniko somba gel douche so rolela ke soigner po boniko bobosani e bo bimisa ka Karine oh bino mo ba continue ngo ba lesbienne ba numéro 0 ba fille poka ba fille pire ba kanga mibalité imbécile la bino bon on finga faire rigoler tongo midi poko faire à la foyer te faire ça marié madame Sile à la maison faire ça ba bokilo faire ça na bana ba koli ana bana ba yaya bana bandeko ana mama na e ta bo finga ka esko faire ça zoba ndanga vandi calme yo ka bo mwende swaka bo mwende swaka bo wando finga faire na ba defo nzoto ayumba te amutu vandi ka ngume otala foza na motema ya faire wana analyse zalati ya faire gon analyse zalati finge inane mutose l'analyse azate ya héritier watana be analyse zalati mais héritier futa watu musuba biye bakenda ngola wana zaka patron malamu lelo comme faux patron faux mutu mais afuta musuba biye bakenda ngola ma héritier na mama ana bayaya ana baleki ana biso watu afuta ana batebele tabo finga kaibo c'est la réponse ni qui aime bien châtie bien. Yo li ba fingote la charité bien ordonnée commence par soi-même et yo zo la porte lisa mundinga yo mo ko felemina yo tango finga omoni mona mke tango finga imbécile jour o finga imbécile bia yo mo ko kamote boy mto te ke bongo ko kamote zate ko kamote bo finga bala coste bo finga bina bo finga kaka kwa nini batala rabino na wata to ya mabe na wata za o tie papa a fait kuta bataloba la été o tcheli bende bo le kisi to ça parce que biso do amuke bino bozala bino tout contre biso moko le biso be bo ma ele te batu bo ya pembe na bino ko ba diembela ba kombola bino ti guerre za ka biso na biso ba chroniqueur za ba na ba chroniqueur ba bo kimango bo ko mo tcha ba Michel bo so ko ba vérité na vie e balate ba sa ba musicien plusieurs musiciens bokima ke bokoma ke ngana osonde la pona kingandi pa kingandi ana biso to finga comme leader wana njoka to sona ka biso na biso bokoma oyiba ba leader bo chaka ba leader liboso no loka bo chaka ba leader biso pe to mo finga ba leader na bino bo banga ba vérité na bino bima to finga bango oh bible biba to za la place moi muta misa mababo ni mababo sote mamuno na biso te so bo sambela se mababo sote bima na mo sote même l'entourage ya biso nga sona commissaire en crise mutel boso noté eza Karine posa proche nanga sona mwana nga Karine et simbe te Karine ofinga il faut la sa mokili ke nga na komi da ser nga na sambela kana ze sona Karine te Karine kende pa donga na tika nanga po elo kan boso fala sa noté non entourage na po mokili comprendre ke na sambela
son entourage na ngai ezoteya mate seke naosambela lokomona kati mwa libanda bokeba bato bakomoka sikoyo bakanda makasi bokeba oya bino bobanda la police ezalaka te maloba na biso ezalaka mbeli plus que gilette ekataka tia bolelaka bokeba tari nana ana baparent ana bandeko ok e bofingaka mama na ye na tele kaki likuta finga ya bayibenge te akenda na biloko te amutu ana motema nde bino mpe bona motema akusu te aza na motema te amutu epuis ana copine ya soda bokeba mpenza jali chauffe de fete bon nga na ndimi azalaki nanga pauvre kasi des fois napesa bolazoma ndako na bino bino bona bapale te bacomplexe oyo yo elo oninga naza complexe lelo voiture nasomba oh elo nini ozela complexe pale nofuta ndako na nga mpo nayebi ke je vis seul nofuta pale na nga jo na nga yaka naoluka ndako ezala soki estra naa na kid babule eza ebele ndako ezala estra ndako anga na jo na nga nde komi estra chez nous après makambo ebele te kala mingi te ekoma chez nous tobimi tokoti bino bobandi na complexe yango siko complexe bobandi yango siko ya kar ya pale bomayele te bolakisa bandako na bino toyebani bandako portail a porte ndako kuna portail a porte ndako kuna bon nga alakisa pa biso ezala na jour na 17h epa mama na papa nanga bafandaka ezala jour na 17h nanolasa bomengo nyonso champagne te po ayanda nga eza yanga te yanga mpe ifona luka soki yanga makasi nazala complexe te obaogelsio na peso ta nofinga bino nana kande to banyangalaka te oyo banyei basolo bamabata rouge bino bosala guerre nanga ngana na mutu moko nasalaka guerre oyo nasateke naosala guerre se Chantal Bola mboli mama paradis bokokaka ete mpe bokoka ete asome ngomba parce que j'ai chaud ameka osala guerre na mama paradis so mboli mama paradis lelo asala video yabi j'ai chaud disciple ayebi force a petite na ye ke petit wana disciple so na tie na base nanga so tosi tolela ntango lobaka j'ai chaud disciple mpo aya nanga quelque soit maso abi nanga oza leki wa disciple na disciple parce que gilo bile bokosa guerre na Chantal Bola ofinga batelo lokola ngonga mupe bokoka osa guerre na mama paradis bokoka Chantal Bola mama paradis des gros bisous là où tu es bokamwe mi José moi c'est pembe moté mon honorable mi José moi c'est pembe ya honorable amsu batikala neska mitaka l'honorable yote vous comprenez nga ennemi nanga tout so lekina sima karina wetale ata po 10 ans ça keba nga ndeke alobi boya sali bo keba amna biso boîte suka na boîte e mal bande bi mili banda vous comprenez vous comprenez que biso to kanga internet bokeba na wata bokeba a boss na biso to liaka mbone et puis dans la team wata équipe nationale de ça la promotion à la team wata pour l'information car il a chargé à makambo na nyoso biso tout équipe nationale ezaka ya wata donc bobino boza ba tribunal bani biso to équipe nationale ezaka ya wata mais empêcher biso tete ba mission mususu ce que tu préfères la biso y a pas tout le monde qui est là bien abeta ne biso 12 te vous comprenez tant de zali et puis vient là avant ça le kambu tout na base monde de musique ça monde d'état d'esprit monde de musique ça monde à mawate yo te ba finga wata yo tala te ba fingi wata journée nu ba fingi na mama lolo yo talité boni boy vient na ngai fait na ngani ni osopani mo sopi siko osopi la team te osopi pe papouche te osopi pe équipe nationale te osopani ka yo moko bien on ka yo wana yango ta d'esprit osopi wata te auto le ka l'émission mikolo bino ka biso to kana wata mo asopani moko sopi la team to sopi wata to sopi ke mi sopi ka yo moko alors lokaza ngo suma masonité retirer signature on a tout na base retirer signature auto ki base beau retirer signature on peut être tard wana na oso viens na biso soli ma be makasi toi dessus Myriam tout na base notre grande sœur ba tout na ki base Myriam est-ce que ba tout na ki aïe
Karine likamba poto lukel ba problème. On mêle ça ba poison. Na ba misuba zinna na ba Comment fleur. yo tanga combat adversaire tanga combo te. Biso to surnom ba combo poto to ki ba bilote. C'est ça. Na mun noko na biso to tanga combo note enkele. Yango. Salité zey. Oui. Elle aura perte blanche. Bino. Pourquoi on va zélo comme super mais imbécile. Biso tanga combo la bilote mais bino vous des. Faut mon adversaire au lenga. Ya Karine mokonzi yo. Let's go back. Nzambe bomba Karine ngazo kimia. Nzambe bomba Gel ngazo kimia. Nzambe bomba. Vraiment. Donc on peut que en la satina TV mutona en ndetse ka bomo kufa. Donc bato on a rage que Nzambe na mkatono ka Karine akufina sepela. Bato on ko malheur a mutu akufa. Bon matina niveau ko malheur. Bon pensa que ça game. Que YouTube ça na mo game. Bon comme ça mo en ya motema mabe yo to comment banga biso to comment pour dent pour dent. Yango. Je suis Gel Show la Team Wata. La Team Wata okasa na biso, okasa ya na biso. Héritier Watanabe bini notre yaya. Je suis Héritier Watanabe. To retirer nini na bio nini. Esquisse na bio to retirer ngo. O fait na biso agolo. Bi na biso fa le rater fa le ba retirer ngo. Retirada. Fatuna base. Ata bela ba mo lonze ke musique ya Congo, Héritier na bana wana YouTube. Bazo serrer le côté bazo dindisa e. Ba comprendre après que YouTube ndé makambu, il faut ngapela ça na base. Yango. Bon comprendre en retard. Pour musique etambola na polémique, musique etambola na mbilinga, musique etambola na bongo, batu ba oloba ekende zonga. Ba comprendre na retard. Donc héritier déjà li souci ka ba pecho bazana no. Au cas où porte-parole les qui ou pas, bano d'abord passer information les cas direct. Lelo bango to akoma na ba petit na bango. News ekoti la mama elle qui j'ai la bouche ekoti na page ya Karine mokonzi la baronne ebe leke TV. Apo ba yo comprendre ka biso pe to za na ba petit. Héritier petit mais costaud. Petit mais à costaud. Petit ba mo pesa biloko. Pesé. Là t'es pas pour ta kimia. On a ba mbila, ba soda ba général. Bon, on a 1000 solo. Vers les gars Et puis lobby dans l'aile, ça va pas péter. Oh. Lobby, on a comme un habité. Dans l'aile, ça va péter lobby. Va samsa, qui toko. On samsa là. Comprends? Et mon coach, notre grande sœur, notre sœur Hollande, tu es au Cano. Ah oui. Chapan peut finir avec bon qui a un angate et les cas, on a un souffle séquent là. On a danger, moni. Les fois, on tout lobby, tu éviter. Tant on a mutu makambo mobo ezake yo kutu basala boye yo no botite lobi no yebite oui lo batamukili babosa na eloko batunga eloko blessa nga sona na tanga pasi muta a finga ngobi atuka nga iswa nga makasi donc des fois mutu heureusement ku dia meya mo mama bana boso botate des fois mutu atuka biso to ba famille to apena ba famille na biso ba to mabepe baza nanu boboti te boti ko chaka batu makambo bon ba kuzoba moko boye c'est pas bien parce que bota boye bien ngote 9 mois zemi boka so ilana na se lemba sala boye push boye bité ero finga sko mama nga na zo ne passe zemi wana 9 mois nga mona mola po bilo na boboti te boye bilo passe na te bilo bolongola ka ero za pe ba bota ka pété bolongoli ero za pe boti kana ba kisita avi boye bandini bozo insulté finga ya Miriam asalioni toka azule kina longoli na kina yaka poto na memingambu parce que poto ba boy ba bakende la patrona la baronne hein ya Miriam Mokonzi notre yaya dans notre grande sœur ya Miriam Mokonzi taka lobi to kia femme ba bomingulu talangulu ngale ka chito ko kabola te ngulu eki oui ya na moni misumi tonza ba ba mangulu kula bo kabola bilo nyoso talangulu yana biso telingo comme makasi notre grande sœur ya Miriam Mokonzi maman Chantal Mampouya hein maman Chantal Mampouya merci beaucoup tala yo nzambe ya provision équipe nationale tozora na provision la fin du mois tala niveau What a pesi à fin du mois, moi Chantal Mampouya pesi à provision bozang sabango kimia de Londres ya Miriam Mokonzi obeti ku tout kuna champagne overdose tout atini ngambongo n'avions pas les ketchu tala niveau to comme famille. Oh, atinelo mbongo pa leke ketchu les ketchu longoli ya pa yo pianga yanga je vis ba bijou kambi mama tokos aza mama le ketchu mais atindi mbongo le ketchu bijou atindi lo mbongo bijou sa benga na nzela ka atindi mbongo sa ko ba jeter ta niveau famille boza ba ndoke bilo boza no ba équipe bongo tel botika biso bobilo ne boza na bolingani no te bobilo bo vivre no na ba bilo mo asese na mitema
bolinga na binote biso équipe nationale son murmure ezali bo comprendre que murmure ezali puis bon mamaka moto passe la famille murmure va bino bolinga no te bo banga na no bino na bino na okotika téléphone note sans code place muninga no za bolinga ni te bo baluka na ka bino na bino bo bimala ka mibali moko bo sala na ka ba bêtise ba problème si ba bo tuna na makambu bo ka ba problème bo stabilité po motema na bino zo no pureté motema zo no pembete te mali chocho non pas ma calme de la baronne non o someli mabe attends za poto bongo po bité me ça peto j'ai le chosoli mabe te OK na mabe ah longba bino boza bino te bo bino no bolinga te bo biso bolinga biso jamais bolingi bo do bule meta OK c'est héritier kufa bano baza na place ko diembela OK c'est héritier do bo longola ngona chesa ah bandanga bokota ki bien te to tabino na solo bana ko kelele na ite okeba OK bolingele mo batu bul bino bele bokota la team wata wata ama kasi aboyi to ngata ke ngena tira ngo OK ngena lemba na baisser dans albo ama kasi bino tout contre mutu moko yango to ti côté to pèse information directe porte-parole Sam Sala team wata so to pèse information héritier wata nabe pesa makambo watanabe la team te bino ko Sam Sala ka chokese biso to ça y a les privés des papouches ah oui que il y a un bon on a dans la dolo ba po trop c'est trop parce que non mona bo finga wata ba leader na bino ba dono loko ba zozo ta leader butu mune loko a brick ta leader no ngashu ba leader bino bo bando finga wata tongo midi pourquoi balongo na ba kombo ba leader to temsa na baba na ba venir so basi bolinga ba 3 4 balongo le kombo leader kingani ba temi show wana so basi bolando wata banda kala ne ka mukene londo na tile lo zane ka bongo bo mi kosa la kombo to nini yango mi kosa population succès ba succès bino tout wana mutu abi place telemela alors botika mninga za kima place telemela ko te bazo ko siro bien te o luka muninga o monete kitata mais kende luka passe mususu yimta tinda bino boniko vena nga sele scram to kena bango bongo o kenne na bango bongo ba préparer featuring na héritier watana to ko kenne na bango bongo molo muto ki mazate YouTube eza biso muto baka général na maréchal o la ngali sola peng yo bomma donc mo te bele ka bolinga nga ba bi guerre bandi déclenchement au deuxième partie. Deuxième partie, c'est que guerre contre guerre, on a ça la droit de représenter single sans soutien et puis il y a pembe et limba. Single sans soutien, pembe. On a devant. Limba. Tu vas mourir. Comprends? Ouais, Michou, je suis un minene le roi. Tu n'as pas bandoute, on est pas un des autres banques ça. Aïe. Donc tu vas dire, on a réussi pour mon privé. Yango. PV, réussi pour mon privé. Il y a le patron. Sia, vas-y. Namoni banani ba jogo bazala bango na jogo aka moko kabongo kasongo yango mama leader kabongo kasongo jogo ka moko jogo chocolat élève rose kabongo kasongo notre yaya la 4 atali koto namoni Junior Platini Boss Live jika moko ya kikina avec ngazara yo debbo banda oya sakani na ngana ndenge mona ebite kwa sakana dollar adomoni ba vechacha makashi dans Junior Platini Boss Live na ebite ya ele kebele yo moko do na ebite mona tanga bien na TV za de pour on a prouvé on tous en a kinte tamboli c'est bon yaya namoni Lola Bouilling de Paris on vient Lola Bouilling de Paris dans la poto mais à seul crédit et la nini l'internet Lola Bouilling de Paris bon yaya 4 yo voilà namoni Prudence Ilunga nzambe ordi ya mama zalisi na bango nyonso Prudence Ilunga namoni Blandine Omari mama présidente moi ça pembe Blandine Omari mama présidente et puis na yana Jonae asara na biso bien Blandine Omari bambote belé namoni Germaine Olungu moi c'est mbongo belé Germaine Olungu Germaine Olungu yo ko mama Bobila dawa to lo ngolo paso wa do Bobila dawa namoni
Zizi Ngombo, de quoi Edwige Ngombo, Zizi Ngombo, moi ça pembe. Bien de quoi Edwige Ngombo, moi ce qui toko. La moni Stella Mboyo, Rit Mboyo, Stella Mboyo, Rit Mboyo, bien voilà. Nani sous ça moni Anisette Manoka, ma grande sœur chérie, Anisette Manoka, bon 600 kande babandaki. Bon 600 la moni Boshibinda, la moni Bosomaya la. Namoni ya lolo malombo babi kaming te fait wana egoyina ya ndenge ya kubi mbaka ndenge za namoni koto mon chéri que j'aime beaucoup Magnou il faut ça belé namoni ya Willy Moucheni et Tolomo boss ça c'est un 5 kilos et Tolomo et Willy va faire l'opération quoi ya Willy Moucheni et Tolomo boss patron le véritable code mondial. Namoni Koto, namoni le vénérable grand maître Choisi Matata en céleste. Nzambe Bangwaka Nyoso, Choisi Matata, le vénérable grand maître Choisi Matata. Namoni Hakim Saloum, Hakim Saloum Tambong et Belé, mon vieux Akati. L'autre sur Bolinganga pour continuer Bolinganga, ou pour Bolinganga, désolé. Namoni Niclette Makessier, namoni Falol Mumbungu, l'autre Valérie Telme Belé, la Bossali mais monsieur c'est Belé, Ndenge kaya ezalaka batutu bolinganga la linga kabino ba les États-Unis ba Paris ba Londres et mon bébé j'habite Ben Cadillac moi na mamie Joël Motema de di Ben ma petite hein j'habite Ben je t'aime trop mon bébé là moi c'est mon petit bébé là je t'aime beaucoup moi trésor bombokawe amoni ma copine chérie Benita Lombe Aucho Bala félicitations. Ma copine chez Benita Lombe, il y a Cathy, il y a depuis ma copine, yo ebika donc là, c'est pas ma cassi, poto ebiso. Alex Fala, Alex Fala, Mosika, Luison Mbata, mon vieux Luison Mbata, l'Afrique du Sud, Salon Kenzo, Kiki de Paris, Mama de Captain, Champagne Overdose, Jamie Mazala, Christelle Femme, mon thème il y a Ricardo Coty Mobutu. Bébé Calvin, bébé Promédie, tout le monde, Champagne Overdose, Francine Louko qui mère de mère, le commandant John Louko qui fly, dit mon thème à midi, c'est la bébé. Véronique Bossang et moi, c'est mon la solo, ma tante chérie, Bibiane Pemba, la Belgique, voilà, moi, c'est mon la Kama. À suivre, merci. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amandaje. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te mbote belé na mon boss JP Kiama, on a rosa ngisaote. Donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni amandaje. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss.
napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakubali Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana chaîne de chaque topo ya boss na JP Kiama ta ay boss des boss ya nyama ya danger donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.